Lisolo ya filme na biso bandeko balandi awa toza na 4e saison ya filme na biso Amimi Kulunaise. Ah, masolo ekomi na ville kokima mboka nzoka awa pe realite ya masolo yango yango oyo. Eh, bandeko tobandi wapi? Eh, mokolo yango ebandi ba course eh? Ebandi ba poursuite, ebandi kolanda bango. Awa nzoka la police aza sima na bango. Mpo nalobaki na mboka bakataka masolo na sa nzete na bampaka. Me na ville osali mobulu, osali kuluna keba la police, mobeko eza na sima. Bakimi na motuka, na sima nzoka bazo file bango. Coup de feu, bandeko basi bayekolaki. Ba elema bango oyo bayekoli, ba combattantes. Ba eh, babeti boye, la police abaluki. Bazwi nzela bakei. Eh, ba, bazokoka pe eh. Na mboka tala mama na bango atikala. Miracle. Bo mwana bango babenga ye kombo ya miracle. Esali 6 mois lelo. 6 mois vraiment. Eh, nayoki ata sango na yo te mwana ngai. Eh, ebandi ndenge nini? Akufa oh aza na bomoi. Nayebi te. Eh, parfois kufa na ye oh. Ah, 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 ah. Nayebi na ngai te soki oza kaka na bomoi. Ya kokufa. Eh, soki okufa, pardon. Lukaka moyen oyebisa ngai nayeba ata sango. Ah, boye nde olingi nga na perdre mwana nga moko nakoma mama azanga mwana ma ah, nzambe na nga na permettre makambo boye te ko nzambe pardon azolela mwana na ye sango ekenda sango eza te eloko te six mois plus tard mama bandi kolela oyebi bino nde bato boyokani contre mwana na ngai ekosimba te mpo na bino bolingi mwana nga bunga akufa nazanga ye eh motu moko te alakeli ye mabe eza foti na yo mama yo nde moto oluki yango ntango mwana moke azalaki na ndako awa ozosala nyonso okotela ye baloba mabe ya mwana oboyi mwana sala boye okoteli ye mwana bebi mwana asali mbeba mboka mobimba batomboki sikoyo okasika na osala nini soki omoni nga kaka na simbi fimbu nabeta mwana otomboki omoni sikoyo akomi kuluna moyibi sikoyo likolo na yo ata yo moko so ozalaki mama malamu nde ofandi otala eloni esali boye natikali nga moko tala nabengaki nkombo na yo te oyokaki nkombo na ngai nkombo na yo na monoko na ngai natangi nkombo no awa eh, pardon tika nga na kimia o nafandi na kwe na ngai nazoloba na ngai moko nabengaki yo hey ekomi boye yoka ngai eloko eza important na minute oyo yo mpe kende na cuisine lamba yelanga bilei na ngai nalia eh, wana yo moto olobi kasi tombola nga ti otomboli ngo memi nga kuna na cuisine eh? mpo mwasi yango asalamaka mpo alambi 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 olie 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 tata na mama ya amimi na mboka voilà bakomi koloba n'importe quoi na kombo na ye ntango tata azalaki koloba mama azoboya mwana bungi akenda wapi tolanda kaka na mboka lisolo na libota moko kechi mama boye oke wapi na eh? bido mai na bilei oyo bilei oyo ezali mpo na bato bazosala misala na kati ya chantier ya batravailleur apesi nga mbongo nalambela ye eh, nayebaki te pardon kende mbangu naza na likambo ngai nao tosolola soki ozongi eh, nakende mbangu eh, sama nazoya ndeko awutaki afrique du sud azosalisa misala na ye na chantier toleka chef nalingi nayeba bana basi oyo baza banani bambeba na bango eleki c'est trop hein? balukeli biso mpe bangambo ebele bakati biso bapongi na butu tokoki te kokanga maboko topermettre bango babandi oyo bakuluna oyo bakontinue koterrorize mboka mobimba boniko siko toza bato ya sécurité ya ndenge nini ba agent sécurité nini tozali nalingi moko na moko na bango moto moko te abika bango nyonso bazwama oyoki ngai mpe nalobi ya bango nyonso ba cannibale hein? Bande de criminels. Est-ce que naza clair? Oui, chef. Bon, ça va. Toza déjà prêt pour la mission. Mpe ya solo bakozwama. Boye malamu. Nasepeli. Très bien. Kende sikoyo. Ah, ekoma na ville, la police aza na kimia te. Bazoluka bango. Lisolo landa. Oyebi sikoyo na ntango boss na nga abimi aza awa te voyager. Abimi. Aza te voyager. Moto moko akoti masolo, azotuna boss aza wapi. Bon, nazopesa yo ba coordonnées awa. Eza ba compte oyo osengeli boss fala azwa. Oza sûr que nyonso olobi ba coordonnées na eza na kati? Eza mala, eza na kati. Operation moko esalemi. Resultat to pe nyonso na suka fallait mokonzi azwa rapport. Akuti mwana mwasi. Boss yango toyebi te. Moto oyo pe akoti kaka masolo. Voilà oyo eza likambo totuna. Tozela. Mwana mwasi atikali. Baye kobeta masolo na Amuche. Yebisanga nano liso yango eza ndeni. Olingi olobela nani wana? Moto moko apesaka biso ba information ye. Alobi na lakise boss soki aza wapi. Nzoka nayebisaki boss aza te. Boss aza te. Bon sikoyo yo moyebi nde ogera ba affaire na bino. Exactement nde nayebisaki eke boss aza te. Atikeli nga kaka ba coordonnées nyonso, ba information tout. OK. Sikoyo information oyo ya ndeni. Oyebi nde nafandi awa. Naza na contrôle ya 3 millions de naira. Ezozela ke non moto akende kaka kodepose yango na banque. Hein? Eh, bandela nani? 3 millions de naira. Hey, balinga koyoka masolo ya mbongo te. Sikoyo information eza kaka ke non moto moko ayokanaki na boss, boss apesi ye mbongo, boss sikoyo azozela mbongo yango eza na maboko ya moto wana. Me mbongo yango nayebi ke ekoma ya biso, zela kala te, zela tolandela yango. Me sikoyo yebisanga nanu, est-ce que oza na adresse ya moto yango? Tolandalanda ti tokoma place mbongo ezali. Ah, ah, ah. Information nyonso na moto yango oyo asa na mbongo eza awa. Ah, très bien. Wow, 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 wow. Oyebi makambo ya kitoko nde yango oyo. Oyebi ya? Eh, nga na yo. Tango tokutana ba liboso na yebaka kende ba kope na biso fo simba. Ah, obandi yango ah? Osentir eh? Ah, nayebi ke non, c'est comme si esika yango nazoyeba, mais esali déjà ba temps. Sikoyo, nga na yo partage, calcul, eza nde nini soki to réussir opération oyo? Est-ce que tokosola bien? Bon, sikoyo, d'abord toko réussir yango ndenge nini? Faut tuna nanu. Bon, nakobetelo nanu histoire na ngai. Amuche alobi zela nanu nabetelo lisolo na ngai moko. Eloko nini etali lisolo oyo na kopi ya mbongo balingi basala? Ah, parfois c'est important biso toyebaka te. Na mboka kala, tala bana basi. Eh, yo yo telema wana yo boni boye telema telema yo esprit léger. Bazwi mwana mwasi bakale na nzela. Eh, ozoleka okende wapi? Eh, boni ozotosa bayaya te boni boye ko? Yo keba dimini keba. Teti boye ti wapi? Bazala pe na bayuma na bango mpo yanke na yanke na mboka azalaka pe na yuma na ye. Mbongo ya nini? Oh, mbongo mama na biso atindi nga mama alobi na kesombele eloko yango na tala mwana mwasi oyo. Eh, alinga bima mwana mama wa yo. Ah, wana tozomona chacha baninga na ye ekiri ya amimi bango wana bazokolonize babanda kikulu na kala kikulu nango ebanda na bango na bomwana. Tia ozolela nini? Mama na bino atindi yo. Bazwi mbongo babotoli mwana mwasi. Eh, mwana mwasi aleli mpo na mboka oyo bango wana basalaka eyoma, bazala kaka na boperation moko boye ya kosanola bato bambongo na nzela. Mwana mwasi aleli azongi. Oyo nyonso c'est de l'histoire. Amuche azobetela moninga ne lisolo. Ye wana. Na lisolo yango tozolanda, azongisi biso na mboka. Yango siko mbongo yango tokabola ndenge nini? Kuna miniti oyo eza ndenge nini? Lara yango, oh, mais topangana ti e topangana moto na moto na part na ye. Bon, ça va. So bongo tobombela mpe Amimi part na ye. Amimi so asali nini? Amimi kombo nde esali nini awa? Oh, boni biso osali opération Amimi susu obo moto alakisa biso opération nani? Eh? Moto aomenele opération, faut alia quand même. Aya, na miniti oyo kolo eza cope na biso te. Biso tokokata ya ye mpe tokokata. Babandi koswana. Amimi sikoyo na likambo oyo vraiment ebandi ndenge nini? Tala, na miniti oyo, eh, soki ayoki ke biso outi opération oyo ayebi te, jour mosusu tokomema ngambo. Bo bozwa 200, nga nazwa 300. E biso 200, yo 300. E ekomi calcul ya ndenge nini wana? Kabula yango katikati, mutu na mutu na part na ye. C'est pas possible, jamais. Napesa bino ba 200, binga nazwa 300. Eh, ngai na bandi opération, ngai na initie bino ti bino bolandi nga. Sikoyo na miniti oyo bozwa koleka nga. Ah, ekomi nini ko? Boni nzoka nde mbongo bauti kosanola, mwana mwasi abandi kolela, mbongo ekei. Bango mpe kuna bazoswana, calcul ekomi mpasi. Aleli, aleli. Bandeko nyonso, eza lisolo ya kala, bazorappeler biso epai ya Amuche. Ntango azozonga, croisema na mama na bango. Aa, olika nini mama? Bato wana babotolinga mbongo. Amimi, bamasa na ye Amimi na baninga na ye babotoli yo mbongo. E sikoyo yango naseni na bana oyo vraiment balingi nini na mwana ngai? Bazwi mbongo napesaki yo, babotoli sikoyo. Ei, oyebi mama te te, babeti-beti nga kutu, babeti yo lisusu. Yango bazoyoka te. Bana oyo na mboka balingi nini ko? Donc bato oyo balingi te biso tomela mai na kimia. Yoka sango, Amimi na bamaster na ye bakulunese ya mboka bazolelisa bato. Makambo yango ebanda nango kala. Voilà, bango oyo bakulunese. Ah, mwana mwasi oyo asali nini? Abandi koloba n'importe quoi, afingi biso, alobi n'importe quoi. Bato bayina biso. Eh, topesa leçon, akoyina biso bien bien. Oyo topesaki ye liboso esi ebandeli. Nayebi ke banzela oyo yango nzela ye alekaka. Babandi kokanela mwana mwasi oyo, bazokanela ye, bazozela ye. Balobi: bon, ça va, lokola nzela oyo akoya mpe to akoya te, nzela wenze akozanga te. Soki tokale nzela wenze, tozwi ye te. Nzela ya ebale akotokaka mai. Then you go see that place don dey point. Na my position. Na your position be that. And you know say that place don mature well well. So na there. Bango wana bazosala baplan. Go come here, dey come. Bazozwa baposition. Dey check things, whether person dey come. You get wetin I dey talk? Una go dey harvest, me I go dey walk around, dey check. No problem. Dey check. Nzoka kikulu na molimo yango ebanda bango kala. My sister, help me out. Hey, mama alobi: ndeko na ngai, sunga nga nakomisa nanu Nzambe. Soki azuka te, mwana nga mwasi, Nzambe apesi ye mpenza mayele akende na ville. Soki akendaki te, nde nasuki mabe. Soki oti sikoyo na ndako na ngai, oyebi, okotala makambo amemeli nga. Mwana nga asali ko saki ya loso, Goat. provision ya ba mafuta, madesu. Tala na maputa na ngai ya cher ya solo wana. Kumisa Nzambe, merci. Nzambe apesi ye makanisi ya voyage na ville. Soki ye te, nde nasuki awa te. O nde nazolelalela. A mama akabi lisolo na moninga na ye. Ah. It's still a shock up till now. Oyebi so nakanisi, nafandi nakanisa liwa mobali na ngai, etikala choc mpo na ngai. Hey, mama, mama akolela te, zala na motema. Nayebi te ndenge nini bato bakoteli ngai na ndako, bayibi nga ba 100 et quelques mille. Mais banda ntango wana, ntango bayibaki mobali na ngai, basusi ebandi kolata ye ti ye akufi. Oh, tala likambo oyo wana chacha na bamasta oyebi eloko mo eza awa fo boyeba fo tosala likambo oyo to réussir yango na pete. Oyebi na ntango tozoloba amimi aza awa te. Oyebi ndenge biso nyonso tokomi boye fo tobeta sikoyo diyo. Ozo comprendre eh? Biso mpe toza makoki tokobeta mpe likambo tosali mpe bulo yango esimbi mpe na sui moto ayebi te mpo na miniti nyonso obukani ozelazela ti eloko mosusu mpe ya malongi osalama te. Oyebi ntango toza awa toprépare sikoyo eloko contre banani. Oyebi tofrappe yango eh, tofrappe yango loba bien tofrappe toza prêt eza ndenge nini tia biso na te eza ndenge nini. Oyebi ke balobi azuka voyage ke azongi azongi na mboka oyo mama na bango azopanza sango kuta alobi ke no azuka aosala ke ye azala azuka wapi ozoloba ebongo azuka azalaka mibale na mboka oyo. Oh azuka sikoyo akoma osala bafere azuka akendeki ville azongi. Oyebi eh? Ndenge akoti biloko na palais na bango mare na bango mikolo oyo akomofongola monoko alobaka sikoyo biloko nyonso ekoti na palais wana biso fo tobolela yango fo totiela yango loboko. Ozolanda me eloko moko boyebi ntango bazoka to bamare na bango azobeta lisolo azoloba ke non bamaputa cher eza wana bameshe ya grave eza wana. O moto na nga tala na minute fo na changer bacoiffure me nga nazozwa te bamare wana badondwa. Tala sikoyo mwana mwasi jeune fille ozwa eloko te siko mare yango aza kuna posa babote te baokipe malamu. Oyebi na minute combien de jours nasali na obundana mpo na changer suki na ngai. Sikoyo na minute oyo toplanifie tozokota tozoluka position tozoluka bata na bango bazalaka kimonga ntango palais ezalaka vide oyo chacha bon moni nde nazobule to tobule bien position oyo tokotela. Oyebi ntango toza 3 topanzani moko azwi position avigile nga nakoti na kati moko libanda azopesa nga signal ntango naobima kaka nga totamboli e mbala moko coopération yango wana bato oyo bazobeta masolo si bakola oyo ekomi histoire etikali na masolo bato bakoma kaka kolobela yango makambo basalaka mpe makambo elekaka bazobongama bazokende. Oyebi na ndenge toza boye biso totosa kaka mimi akopesaka biso baordre atindi biso tokende na terrain mbongo tokozwa ya simbi yango alakateli biso kaka mike mike biso tozozwa susu oyo ezokoka mpo na biso te na miniti oyo nga mpena na rien naboyema mbango wana sikoyo me ye boss ye a leader leader abanani tala ba master na miniti oyo na mwasi lokola ye soki na terrain aza te ngam na kotya lwa na ndenge na nga soki sikoyo na miniti oyo alingi aza leader aya na terrain afandi kuna pesaka biso baordre biso tokei toyibi toyibi tomemeli ye mbongo bon ntango atindaki yo mpo na olobelaki ye te zela nalingi nde napesa leçon bien mpo mbala nsima acomprendre ke aondima suti atinda nga ebo leçon nde olingi opesa ye na miniti oyo nalingi nde ngai na bino nde tosala likambo oyo tozokende koyiba biloko nyonso azoka asombeli mama na ye toteki tozwi bambongo tokaboli mpe topesi ye rien azwa eloko te mpo biso na miniti oyo moto akoyeba mpasa te o olingi oloba nini tosala yango biso moko tokabula me nazoloba bien ti tala comprendre nga nde nalobi soki tozwi biloko oyo toteki yango tozwi mpe mbongo kaka biso 3 tokaboli nani atuna biso oza mposa mbongo te naza mposa mbongo ti naza mpe nazoloba naza mposa mbongo yango sikoyo likambo oyo tokotisa esprit aza awa te ye soki totuni ye soki atuni biso tolobele kaka kene opération esimbaki te bon yo eloko yango ozoloba koteka kasi. Moto akosomba kutu amwani nanu te. Mpo na mbongo, mbongo ozoloba ngai aza yango besoin sikoyo. Tala, ozolobela mbongo tokozwa malembe, zala sire. Makambo yango deja esi tolongi yango. Ngai na yoko ti tobeta lisolo boye, eza ngai na yo. Toza na terrain. Mbongo tokozwa, tozoke esala sikoyo operation. Excuse nga nanu. Soki kasi sango epanzani ke non o oh, eh, mama Zuka bayibi ye bilamba. Siko ami ami mipesa kozala koyoka. Aosala nini soki akomprendre ke biso nde toyibaki? Ebongo ya oyeba tosaki accord na ye. Ii ba master botala Zuka. Omoni ba voyage awuti aye awa apusaka ba car. Sikoyo ba, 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 ba makambo oyo mère na bango aprofitaka nango. Biloko ebele aye nango ekoti na ndako. Ya renier biso totikala bato ya litio. Bazotala mwana mwasi moko azuka azosala succès na mboka. Abetaki voyage azongi na balar. Bango na mosika bayoki zuwa. Bazosala projet bayiba. Bakotela bango biloko oyo nyonso ezowuta mosika bango bateka yango. Voilà lisolo oyo eleka kala. Ntango esalamaka bazalaka ba, ba petite fille. Bana basi oyo nyonso lelo bakola. Nzoka molimo yango ebanda bango kala. Baza kaka na posa bakotela bato moko bayiba. O ndeko na nga, soki oyebi kozwa na yo, bato mosusu basepelaka, ba misusu bazalaka ba jaloux na yo. Bayokani awa mwana mwasi oyo azolakisa biso ke ye aza danger, tokolakisa ye mpe ke biso toza ba kulunez. Bazotala mouvement, bamoni motuka si ebimi, sûrement batiki moto te na lopango. Chacha apusani, ye nde sikoyo atikali leader. Ntango bakomi na terrain, baluki, alobi amimi awa aza te, apesa ba ordre na coin na ye. Nga mpe na minute oyo nazotia loi na ndenge na ngai. Eh, tala bwaka liswa, yebela yebela. Eh, ndenge eza wana pesa nga signal. A entraîner bango mibale. Azwi mpe ba disciple bakoti na lopango bazuka. Azuka oyo awuti mobembo voyage na ye futi ye bambongo. Akipe mama na ye asombeli mama na ye maputa. Maputa ya mama ekei. Ii makambo yango ya solo ii. Omoni maputa cher oyo mpenza mama na bango akende olata ye arenie biso tozala kaka bato ya litio. Eh, bandeko tala bisika sachet ezobima. Bapreparaki operation, babongamaki mpo na operation. Eh, zamba zamba babungi. Tala bino boyokanga bien. Tala makambo tosala yango boye, tobomba liputa oyo na kati ya zamba. Sikoyo tokolobela na mimi ke tokenda oyiba yango. Sikoyo motu moko abanda koya, tobangi, tobombi yango. Ozo comprendre? Eh, idée eza malamu. Tobomba yango na zamba. Bon, libulu moko eza na zamba. Nazokende kunda yango. Eh, ça va, tokunda yango na libulu. Eh, bandeko lisolo ya kala. Masolo ngo seleka. Bakomi ko rappeler biso. Chacha alandi. Chacha alakisi bango masolo bango bazolanda. Bayibi maputa. Bazwi maputa na zambe wo. Azwi maputa akundi azongi maputa yango soki mpe ekobota calcul mosusu bandeko toyebi te mpo na bango nyonso confiance na moto eza te. E nga mpe kala mingi te nasimba no balara yango na change ata suki ya bien lipapa bien. Obangasa na ngai boni boye ko? Oh, ka, problème nini eza awa? Nani amemi sango? Am, amimi ale, ayebi ke no tokendaki koyiba maputa. Abandi kotuna ngai, nayebi te. Ebandi ndenge nini moto akende koteka plan? Nani ateki masolo? Hein? Ndenge moto ake alobi masolo oyo biso obombaki. Na minute oyo makambo echange. Eloko tosala na minute oyo tozonga na kati ya zamba, tokende kokundola maputa wana. Tokende kokundola maputa, toyeba ndenge nini tokosala. Eh, bango na bango bateki ba projet. Ndenge nini Amimi ayoki ke non bino bokendaki operation ya maputa bobombi yango nga nayebi te bozo bule nga nazala te bino bosala ba calcul bazongi na zamba Chacha ye nde azo mene b'operation nionso kotoyo ba verifier baye kozwa maputa moyibi azalaka ekengi na eloko ayibaka eh? Oyebi na tango na minute oyo tolekisa tango te, toke marche tokotisa yango eleka tozwa lar na biso topanzana. Amuchi abeti lisolo, omoni nde makambo yango elekaka. Olingi oloba ke non mama ngo ti lelo aloba te ke bayiba ye maputa avanda na ye. Ah, ye moko alingaki ezala ndenge wana. Oyebi makambo Chacha asala biso? Oyebi ke ye moko ayebi ndenge abunga. Asala calcul ye moko ti ayiba to si toyiba ti makambo yango mpe eleka moto azwa calcul aza te mais nayebi ke un jour eloko moko ekorapele masolo yango bamisusu bakanga kanda na bakopa kala yango baloba mbongo na mokili ekabolaka bato nzoka bakenda na bakalkile moko etikala bazwa te mais na miniti oyo to regrete te Siko tour ekomi ya biso master to veiller. Siko kope ya ndeni eza ya ngai na yo ah. Sikoyo toza eloko moko ezokale biso awa. Ah, koloba boye te. Nalingaka koloba eloko wana te bakale, nalingaka kale te. Eza ndenge nini? Pesela ngai. Sikoyo tokota ndenge nini operation sans arme? Il faut manduki, il faut kobangisa, toke maboko pamba te. Na bien na minute oyo il faut mozoyeba te. Oyebi ke makambo ozoyebisa nga eza likambo maboko oyo mibale esala. Donc oza confiance na nga te ntina azoloba boye. Eh, oyebi na ntango toza forme hein. Tokotia ba formation na esprit na marque na marque. Nalobi hein, yo soki oyebi boye, soki olobi boye seke motu ezosala, nayebi na ngai. Hey. Bon, na minute oyo moto apesi biso information abendana, tofuti abimi. Soki topesi ye rien, aobalukela biso. Hein, olingi tosala operation na moto na nsima alandaka atunaka faux. Mais tokatele mwa eloko. Po soki asimbi eloko na ye, mambe esili nango. Yango faux moto nyonso abima na ndenge abien na makambo yango. Ah, nde ozokanisa, ça va. Amuche abendani na coin na masta, babeti calcul na bango. Mwa lisolo moko ebandaki, moninga amemeli Amuche. Babandi ogere yango. Balobi kaka biso mibale moto mosusu akota te. Ah, donc bango na bango bazala na confiance te na masolo ya mbongo. Oyo azwi kope na ye abombeli baninga. Ntango ekoyinda, ah, oh non, boyaki te, botiki biso kaka biso moko. Mais soki esimbi, babendani na coin, bake kokabola yango kutu moto ayeba te. Awa tozomona nini awa? Landa na balabala. Oyo na bien masala nga nini boye ko ah. Siko ozomema makambo ndenge nini? Eh, eza likambo ayoka mpasi te, zala calme. Mais toke nzela boye, nzela oyo te. Ah. Oyebi te to chemin ezalaki ko, chemin ezalaki faut tokende boye. Nzela oyo te, nzela yango oyo. Eh. Ozokasa nazokosa o. Bakomi na confusion. Oyo alobi gauche, oyo alobi droite. Operation nini balingi basala bango ko ba colonese ya kobotama awa na film na biso lisolo ya bana basi oyo bazo vivre na crime na moyibi ekomi crime moko organise bakomi ba kuluna moko bien entraine ba kuluna moko bien equipe ba professionnel bon pilots palango yango yeah palango yango yoko mais c'est comme si moto aza te na kati tala nalobi eh moto aza na kati kuna okomona ye oza sur ok um, so oza sur mpenza nakota ti nazobima bongisa motuka pardon kozwa kutu retard te mbala moko te kokata motere te mbala moko tolimwa tokende ça va bonne chance bayokani bango mibale moto mosusu ayebi yango te affaire ya mbongo oyo ekabula bato Hey, eh, abimi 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 na abimi na saki na maboko azwi mbala moko na coffre abwaki ah mbongo eloko mabe Bango wana bakei basala sikoyo ya bango mpe feti. Operation esimbi, bakei mbala moko. Bakoyokana à suivre dans ce film. Ei Nzambe, esimbi mpenza nde tokanaki, esimbi, esimbi. Omoni ya moto na ngai, nandimi yo, ya danger. Oyebi na ntango na miniti oyo toluka place. Oyo eza esika fo toluka, to celebre, tosepela. Tala, ba feti ezela. Tobanda nanu koluka kovanda. To confirmer combien eza na kati. Tokabwani, tozwi moto na part na ye. Sikoyo, tokabola mbongo yango wapi? Tokosala yango te na pala boss na biso, eh? Ah, olobi bien. Sikoyo tosala nini? Oh, nayebi te mais bon. Eh, tosala nini eh? Bon, nayebi. Naza na idée. Tokende na hotel, to louer chambre. Tobatami kuna, tokaboli, totangi, totangi larme, makambo esili, moto esalami, moto akoyeba te que non operation esalemi. Tango eya te moto na ngai, towelela, towelela, tokei, tokei. Makambo ya mbongo ezalaka boye. Soki esimbi, balobaka na moto te. Oh non, kutu tokendaki, bakoloba te. Après cela, tolanda parcours ya mbongo mpo omona kaka moko atrahir moninga, omona kaka mbongo yango ekomi quelque part, moko akufi, mosusu azo renier, omonaka mpe mosusu kuna akaneli ye, azozela azoye na prise, bakomi quelque part. Voilà masolo ya mbongo ekomi ya bango mibale. Bakoma kekenge liboso ya mbongo. Ah pasi. Ah, bonjour, bonjour. Ah, boza na chambre moko libre awa sikoyo tokoka ko réserver. Bango wana baye. Baye pe na hotel. Voilà baye nde calcul ya mbongo. Babatama, mokili eyeba te. Ça va, s'il vous plaît, kombo nani? Kombo na nga Cynthia. Cynthia Chuku. Beta lokuta. Po bato bazalaka sirke na nsima na bango baya kolandela bango, yango bakimaka na bakombo. Wana bazo servir bango ndenge ezalaka, bazo bazokota pena na voie officielle, bazokota na makelele te. Oh, bake basomba mpenza supu na tolo, bake kolangwa na kati. Balobi mbalo totanga mbongo sans plaignant, sans témoin. Amuche lelo alobi ye pakangi ngolo, akotanga mbongo moto azala te. Bongo boya kokota kopo yango kaka o biso mpe tozalaka o droit de l'œil. Bakimi droit de l'œil. Ah bandeko bato bakomaka nde boye liboso mbongo eh. Bien ke kikulu nango yango kaka bavivaka nango, mais soki bamoni mbongo eh, esengo ebele awa. Ndeti kaka bato bazwi salaire na compagnie, ndeti bato bazwi salaire na mbongo ya motoki, nzoka mbongo ya minduki ya ba menace. Voilà, moto nyonso asepela mpo na coin wana babendani, moto ayeba te. Nini so etikali me bakabla mbongo totala ti mpo yango bayeli awa. Ah, moto nyonso asepela na marke na ye e epesi bango bilobela. Voilà, bakomi kolobaloba makambo ezanga motu na mokila mpo mbongo ntango elangwisaka bandeko moto ayeba asusu te. Oh, oyo eza comptabilité bandeko ezanga biki na fei sans conseil koyo eza calcul bapesa moto conseil te. Moto na ngai beta beta. Ah, moto oyo en tout cas yo nde yo fozala kaka. Eh, yango moto oyo ndenge akoti bato ba papier boye na kati. Elongi ebebi. Makambo nini oyo? Oh, oyo eza ba jeune bosala biso awa. Mais olobi ozwi bambongo, oyo bambongo yango sikoyo. Batala boye papier hygiénique. Eh, moto eh, moto akenda wese mingi, atondisi yango mpenza boye. Papier na papier. Nyonso elingi oloba nini? Eh, donc moto ayebi kaka wese na wese. Donc sac mombeto na ba papier kaka. Ezala nanu, zela nanu. Eh, olingi oloba ke no ye mobange na moto apesaki yo yango, nakoti nazwi ye. Namoni ye, okasi nazwi mbongo wapi ko? Seko nazwi yango wapi? Mbongo ezalaki na kase ke wapi? Eh, makambo yango yango yo. Babandi kolela. Eh, bandeko mbongo ya hotel si bafuti, ba perte ya pamba. Basombi masanga. Nyonso wana ba perte, bafongola boye. Iyolela. Yango vraiment 3 millions de naira ebaluki ekomi nango ba papier hygiénique. Eh, ekomi boye likambo nini boye ko? Eh, siko botuna nani? Eh, makambo solo Nzambe yo. Babandi komituna yango kaka na tour na biso ezalaka kaka boye ndenge nini? Tobe tobendani na biso amimi azala kaka ye soki bakope na ye esimbaka, soki ye aza te bakope esimbaka te. Pilot lamuka na lamusaka nanu ko eloko nalobaki ya fai tozala na sire to ezalaki sire te mbala moko toke kotanga bapapier ole totanga bambongo e nzambe o ei 3 millions de naira eke na, eke na bapapier opération ebebi nani akosi moninga le jeune homme ayaki kotika bacoordonne ye wana oyebi makambo lokola na esalama te boye seke moko akosi biso akofuta babandi kokanela bato jamais yeba eh? nga nakosama ntina baniveau oyo moto yango nani oyo asakani na esprit na ngai information ewutaki bakote oyo moto yango coup de fil azobenga ah bandeko bayele sila ah tala moto wana tozolobela ye yo ti ye nazobengo sikoyo kasi zoba oyo azwi mpe courage abenga yo allo oh mais sikoyo nde nazobenga boss numero ezoleka te nayebi nanga te est ce que boye nosala nikuna est ce que boyibi ye te par hasard? Pardon, soki likambo eza boyebisa ngai. Ata kutu eh, tokendaki na mission oyo, boss ayebisaki biso rien. Na minutes oyo, koloba te ko nomonaki moko na biso. Tala, soki olobi kaka ke non, oh biso tozali na kati, okufi na yo. Ozoloba boye mpo nini ko vraiment makambo nyonso oloba wana hein? Eh, liboma boni boye yo pesi biso ba faux coordonnées ba information lokuta eh, 3 millions de naira ekomi ba papier ya wc boni boye ko eh, toyebisaka okende toli tokɔta ba wc nyonso ya mokili oyo tosumba yango nopesi biso ba papier tala nakofingo mabe au lieu de 3 millions saki etonda na ba papier hygiénique kosumba tozoluka tala na bien affaire yango ezalaki bongo siko na, na, na miti oyebi te naloba ekoboni nzambe affaire yango ye tala moto oyo tala ngai naza moto ya terrain ngai na ambiaka mbala nsima omemi kaka kokotisa biso na bacoordonne lokuta information na yo koboma yo eh, ebonga na biso tosala affaire esimba te na miniti oyo kokondane nga te boni boye ko ngai nazwaki kaka bacoordonne nayebaki te makambo eza na kati tika nano nalobela no moto pesanga nanu ye pesanga nanu ye eh, tala yo bolole ya mobali oyo keba pesa message oyo na moto nyonso aosala biso baventure oyo yebisa ye mobange wana oyo atieli biso bapapier oyo tokoluka ye mbala nsima soki tokutani tala asala prière ya bien tala pesa ye message oyo mpo akobika kutu te alo alo Hey. Yango moto vraiment i nzambe na ngai mpo ni basali bafere ya marko oyo donc balingaki bakosa mwana mobali Inco, information bapesi balandeli yango nzoka information yango mpe ekosi bango ah. Lisolo ya Amimi yango eza ko continuer. Amimi la déesse du crime. Kulunaise ya mboka. Ye wana na manduki 5e na 6e partie ezozela biso. Ekosuka wapi bandeko rendez-vous na biso yango oyo garde yango toujours. Na maison Christian balobi ba filme ya danger ya solo pe ya lelo na lelo. Epai wapi bandeko moto nyonso asepela. Rendez-vous yango oyo tozali awa.